capote fou moza likona nyonso. O bibi la ba fruzi ki mba ngata po bwana na mama ebe oza likona nyonso mama okoma na mai. Si on a dit que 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 est-ce que on a dit que on a dit que Bele na chaîne YouTube na biso KBN 999 TV kintwa tiki ya balongo mu Afrika. Bilaka, bilaka. Oyo, depo kisa. Et abonné à la chaîne Nabiso KBA 999 TV. Solo Ezali Wabino, Mama Kimesa Dinzaou, Obo Mesana Kolanda, la chaîne Nabino KBA. Mama Likambo Tolinko Lobela Solo Namo Kolonalelo, Topete Motoliko Solo Namo Kolonalelo, Ezali Bongo, Fumu Kimbangu Azali Kolona Nyonso. Matea Otoliniko Tea, Peko Partage Nabino Bansoba Nenvulu Zikimbangu, Tope ba oyo bazali banda. Solo tem na biso ezali vuluzi kimbangu azali likolo na nyonso. Pona nini tolobi vuluzi kimbangu azali likolo na nyonso. Vuluzi kimbangu azali solo motinda mi ya tata mokeli, mobiki sina biso baindo, pe mokondi na biso baindo. Kasi etini biso tolo bayete fumu kimbangu azali likolo na nyonso. Ezali na maye o esali ete biso toloba vuluzi kimbangu azali likolo na nyonso. Pamba te vuluzi kimbangu azali bongo mobundeli to pe mobateli na biso bayindo. Kasi vuluzi kimbangu ayebaki na kobunda. Vuluzi kimbangu ayaki kokangola biso, ayaki kopesa biso bonsomi to pe lipanda, po ete ngai na yo moyindo tozala bongo na kimia. Mingi na biso lelo bavandaka bamoni aza kimia. Azana esengo azoli ya bien azali libre ya ko s'exprimer ko sala manso o ya lingi kasi soki vuluzi kimbangu ya kite soki vuluzi kimbanga mimoni sama ki epa na biso bayindo te mbela ngonga o linga ki ezala pasi po na biso mbela ngonga oyo ngai nayo to linga ki kozala peut-être baboyi to pe eloko pamba epa ya mondele pamba te tozala ki deja biloko pamba Mondela sakanela kibiso, mondela nyata kibiso. Kasi esenga kina mokonzi moko, esenga kina oyaza likolo ya mindele, esenga kina oyaza likolo na nyonso, ayi apwete ngai na otozwa bosomi. Nyango tomona kiboye ya vuluzi kimbangu. Kasi na koye ya vuluzi kimbangu, ezala kina mai oye sala maki. Vuluzi kimbangu anyo kwa maki. Vuluzi kimbangu akanga maki. Abeta maki amona ki pasi po na ngai na yo po ete lelo to miki sama. Kasi na maye manso o vuluzi kimbangu amona ki fumu atikala ki jame ko bima feble. Vuluzi kimbangu azala ki likolo na nyonso na bokasi o epesa mela ki ye. Na matia o tozo te ya lelo eza teke tozo lobela histoire ya fumu kimbangu. Me eza tozo lobela nde po na bavi na biso. Ndeko papa ndeko mama. Esika yo vandi. Na likambo na yo, nini ezo sala yo pasi. Nini ezo zangisa yo kimia na ngonga oyo.
ovandi sami me o ezakati na motema na yo ezangi sio kimia yango na mokonelo tozolo ba ete fumu azali kolona nyonso vuluzi kimbangu azali likolona nyonso quel que soit ba problème na yo quel que soit ma o ezakati na ezo zangi sa yo kimia kasi ezana moto moko o azali kolona nyonso moto yango ezabo bele vuluzi kimbangu moto o biso tondimeli Mobiki sio biso tondimeli na moko na lelo. Amona kipasi anyokwa maki. Bayi katoliko balobeli biso ete Yesu andimaki pasi na biso amemaki masumu anyokwa maki po na biso. Batali si biso Yesu na ekuluzi babeti basete. Ah moindo. Kasi ndenge moko pe tokoki kozwa ndeko papa totie pe ne Kristo baki basete. Ngai no pe toza kapable ya bazwi biso babeti biso basete kokota na nzoto. Mais mon bébé qui s'est habitué qui mange bâtir qui est un tonneau et acide. Imaginez tonneau et acide. Oh y a mon taco qui kobunga na minute. Quand si fumu qui mange à côté na acide, pe abimi mo bimba. Oh y a ngai na tondi mais la côté na acide pe abimba mo bimba. Le lengue mon copain na biso. Quel que soit ba problème, quel que soit ba passe na biso. Le lengue zala qui likolo na nyonso. Le lengue zala qui likolo ya acide o ba koti sa ki pe abima ki. Ala ki sa ki eta zana nguya. Le lengue mo repasa likolo na nyonso na ba vi na biso. Aza likolo na nyonso pon na mabota na biso. E pe sa biso facilité to tika komi tungisama. E problème na nga na zona nga solution te. Banda na banda ko sambela ki nyeza te. Ah. O banda ko sambela o konsoma Yesu na vie na yo kimie zwalite. Ozo mo na vie na yo zo marcher bien te. To bele li bino banso. Boya, boya vuluzi kimbanga za na posa na biso. Fumu kimbanga za na posa na biso pwete yende aza li kolo na nyoso. Maboko na yeza ya kofongwa mapo na biso. Azo benga biso bana na ye to ya. Mema na biso tozo reconnaître te valeur ya fumu kimbangu. Fumu kimbangu azali kolo na nyonso. Ako kisaka nyonso na ba via bana na ye na ba oyo bandimeli ye. Tondimeli Yesu kimi ezali te. Balobi ete papi azo ya tozo talela ye. Toze la papi ya toka ete kimi ekoti na este. Toka ete mboka na biso e chonze maso ekomi bien. Osi loto toko ye ba valeur ya vuluzi kimbangu na ba vi na biso te. Te ba ete biso toko zala toujours na pas o tozo mona. To landa mate ya oyo. Tobele libino ba o bozo suka na nzela ya ba réseaux sociaux omoni yango kaka na YouTube otali tozande na besoin na bino boya epai na biso so tozali mosika te tozali bongo na kabea omoni kabea ezali nde kombo ya église na biso kilongo na biso kabea kitwa dikia balongo mu afilika o ezali kokamba mabongo na tumo na biso kozike malandwa yenda zali bongo papa na biso ya molimo bolanda matea bosuka na nzela ya basinga te kasi bopusa na pembeni kwete maezali ya mingi ya koyoka maezali ya mingi ya kososolisa biso baindo kwete ngonga esi ekoki moindo ozonga na nzela moindo eba valeur ya vuluzi kimbangu matea oyo ekosimba mitema na biso kasi mitema wana epesa makolo courage ya koya koluka esika nini kabea ezali solo bolanda biso ntango nyonso na chaîne na biso o ezali bongo kabea TV bolanda mai o tozali kososolisa bino te bolanda matea na biso o epesamelaki biso mpona kosolola na bino Matondo mingi epa ya tata mpungu tulendo lolenge asili kopesa biso lisusu makasi ya komona na mokona lelo matondo mingi epa ya tumwa na biso lolenge bosili kopesa biso lisusu maloba na mokona lelo solo ya mboto banda esengeli na nuto milakisa kombo na biso mama kimesa dinzau kombo ya papa na ngai dinzau lubongo kombo ya mama na ngai ndala kabwiku Nazan Louville Ambes Kasamba, Maman Angaï Kinzeri Kitwala, Nazali Koko ya Vitani na Pangu, Batata Eba Maman Yenge Keno, Yenge Diaka, Alelo, Mota Fumu Kimbangu, Mota Yenge Vita, Mota Papa Toyani,
répondre au Mingi. Solo, thème Nabiso à Moko, Nalelo Ezali. Vuluzi Kimbangu, Azali Likolo, Nanyonso. Qui toi dit oye? Thème Nabiso Tolingi Kolobea na Moko, Nalelo. Vuluzi Kimbangu, Azali Likolo, Nanyonso. Tolobi vuluzi kimbangu azali likolo na nyonso. Eloko nyine tindi biso toloba ete fumu kimbangu azali likolo na nyonso. Fumu kimbangu azande nani? Nyine sali totia e likolo na nyonso. Bato bazala ki ebele ba profeti bayaki. Kasi pona ni biso tolobi fumu kimbangu azali likolo na nyonso. Solomo loposo moindo. O tata pungutulendo akeraka. Et si la kana kopesa melabiso bobele mobiki si se moko. Mobiki si oya yaka, pona kokangola, pona kobiki sa nga inayo. Tango to zala ki na boungu, tango to zala ki na pasi, tango to sila ki maele, tango to sila ki nyonso oye zala ki katina biso. Solo epesa melaki biso vuluzi kimbangu, lokola mobiki si, lokola motangu si, lokola mokangoli na biso. Mais le temps est là, tout le monde est fou, qui m'a envoyé les colonnes à Nyonso. Tout le monde est papa à Bissoté, tout le monde est maman à Bissoté, tout le monde est nos côtés, mais tout le monde est fou, qui m'a envoyé les colonnes à Nyonso. Allélo! Le monde est fou, qui m'a envoyé les colonnes à Nyonso. Qui m'a envoyé les colonnes à Nyonso. Attends comment qu'il est coboya, attends comment qu'il est cofinga. Ata komo kile kochola, mepaewe ete fumu kimbangu azali kolo na nyonso. Kota ya monene ya fumu kimbangu pona mboka oyo. Kota ya monene ya fumu kimbangu pona bavina biso. Etindi biso toroba ya moko na elo fumu azali kolo na nyonso. Bonzambe oye yaki, bonzambe oye biso to ya maki. Balobaki ete, ya mwande bonzambe ya solo. Tondi mele yango, solo tondi mele ki yango. Kasi kaka bonzambe anande nyokola kibiso. Kaka bonzambe anande zongisa kibiso na bohumbu. Kaka bonzambe anande monisa kibiso pasi. Kasi boye ya fumu kimbangu, lelo ngai na otozo vivre na esengo. Koye ya fumu kimbangu, lelo ngai na otozo pema na kimia. Koye ya fumu kimbangu, lelo biso tokomi libre ya kosala nyonso oto lingi. Pama te fumu kimbangu nde ayaki. Fumu kimbangu ndia ya kiko kango la peko biki sabiso. Na kota ya kimia oe pesa meli biso. Lobiko oe pesa meli biso ba indo. Etidi biso troba ete fumu kimbangu azali kolo na nyoso. Fumu kimbangu azali kolo na nyoso pola mboka Kongo. Bakonzi bako ye bako kamba meso ki bazwi fumu kimbangu te bako sale loko. Te! Fumu nda azali kolo na nyoso. Uta kobanda kokamba kati na Yesu. Uta kobanda kokamba bokende na ba eglise katolike botika mboka na maboko ya Yesu. Nyinye chanza. Eloko nyinye chanza pona mboka na biso. Uta okende na eglise ya Yesu. Eloko nyinye chanza na vi na yo ndeko mama ndeko papa. Kasi na tonga lelo bayebisa biso fumu azali kolo na nyonso. Kotala monde na fumu likolo ba vi na biso yaka maladi. Oyaka na pasi, oyaka na mikakatano ya lolenge na vina yo. Me uta ondimela fumu kimbangu kimia epesa mela yo. Uta ondimela fumu kimbangu ozwa kimia omo kileko kaka kopesa te. Ozwa kimia o mama na ele mbaka kopesa. Ozwa kimia elibala o noko na yafandisa bina bambula na bambula esimba te. Ya mwangezo tina biso tona bafumu azali kolo na nyonso. Batola mokili bazali, bakonzi bazali bazo kamba nzoto kasi bazo kamba molimo te. Papa akopesa ye edikasyo kasi akobatela molimo na yo te. Papa akobatela nzoto na yo ngunja swa yo te kasi akobatela molimo na yo te. Mingi bazo libala batombole ya mokole kafumu kati na misala. Mingi bazo oeza ye mokili batombole ya mokati na bango bakiti sanzambe. Poti enda sa likolo na nyonso. Pema ozo pe meleza ya yo tende ko papa nde ko mama. Tango be ya ka fievre ovanda kanandaku. Ovandi sa maka na kimia nzambe pesa nga ilobiko. Pona bolimona pesi yo kimia.
mais boni boni yo zotombo la mosala koleka vluzi kimba na vie na yo. Boni boni yo zotombo la libala koleka fumu na vie na yo. Le ba fumu wana yo na mosala na yo yo pesa la kati na misala na ngai. Fumu wana yo ko luka yo me yo de kota kati na libota na ngai na foyer na ngai. Bisika wa mobali na ngai nga kya koma na makanisa mabe Eh, moi, si on a un an en église, t'es là. Eh, au moins, la question à mon boulot, mais fou, moi, si ma moté, ma naïe. Fou, mon camba, mon dieu, ma naïe, vous, si qui m'a ou bien, si, quand il m'a qu'à canisa, ma belle, ça la tête. T'as un ici, fou, mon qui m'a ou n'a si ma. Bissika, n'yotika, qui fou, mon avis, na yo. Bissika, n'yotika, qui fou, mon alibota, na yo. Peut-être, t'es là, ma colonne, qui toi, dis pas, moi, n'y est, il y a. Peut-être que tu ma collègue qui est bonne de toi, tu vois, elle est bonne de toi, peut-être que tu es ma collègue qui est bonne de mon salaire, elle aussi mal de toi. Ah, bah, foutant, elle est bien, tu es dans son église. Et puis ça passe que comment la monnaie n'a pas moi, maman. Et puis ça passe que comment la monnaie n'a pas pour ma vie. Peut-être que tu es dans son bas. Peut-être que tu es dans son bas, tu es dans son bas. Mais comment mon colonel, ceux qui nous salaient, chantier et paix, ça me dit. Moi, je suis en Bapandiana. Bon, écoute à côté. Je suis en Sambila. Quand tu vois, je suis en Sambila. Je suis en Sambila comme un bar. Je suis en Sambila comme un moziki. Les lundis, dimanche, je suis en train de moziki. Je suis en église. De ko maman, de ko papa. Je suis en et paix, ça me dit, pas en voulouzi. Mon salaire est en moi, fou mon dieu, ta paix si yo. Bon, moi, je suis, et puis ça au vertige, t'es à coquille, manzambé. Mon salaire est en moi, et puis ça qui zoom zoom, t'es à coquille, quand fou mon kimba, mon avis na yo. Quand elle a mis son baïd, t'as ton bungisa qui bonzambé. Quand elle a mis son baïd, t'as le moyen qui voulou, c'est qui m'a ou katin abisso. Comment t'es sort, ma vie solélo? Comment t'es le lèvre, t'as comme il connu, quoi, ma? Bon, moi, je veux dire, parce que là, tu es mort en abisso. Tu as commis qu'on change ma conduite, pour la chance à Kabila. Tu as commis qu'on change misal, ok, ah, et si, mito, ok, ah, et si, mito. Pour la nini, tu as commis ça qui voulait dire qu'il m'a mou. Le lien est mort copé dans ma vie en abisso. Le lien est mort copé dans ma botte en abisso. Ceux qui t'ont bougé si fou, t'as bien été nios et zakati nabise ko bougé sa ma. Peut-être qu'il y a un vendeur qui a commencé à n'a pas fou, qui m'a mis à la kakati na yo. Ceux qui fou, m'a zaki qui kati na ote, mais les soeurs kunda makala. O évite, o ya bomba bomo ina yo, azali kolona nyonso. Ya wanti gaite moto nyonso, o ya zore reconnaître gaite vlouzi qui m'a azali kolona nyonso. Katina mokone, le fou mou apambola e koleka. Fou mou apakisa e koleka. Kisa oto soso eke. Fou mou kimbangu. Azaye motu ya pona mbo kanabiso. Tozo la kanaisi mo pote tozo nanzela. Tozo nanzela tozo tambola deja pote tozo soso la verite. To ebi bo solo. Fou mou kimbangu de azali fongola e mbo kakongo. A 15 ans, les belles enfants ont la maison si ma gâte. Kumba est siècle, maman. Mais mes autres aussi, mes femmes ont la vlouse qui m'a mouna ma boko. Tant à la naissance, ma pote est aussi, mes femmes ont la nyansa. Le lien est aussi, mes femmes ont la vlouse qui m'a mouna aussi, mes femmes ont la bénédiction à ma vie na biso. Le lien est aussi, mes femmes ont la vlouse qui m'a mouna ma belle na biso. Tant à la qui m'a mouna et sèmo. Dans l'église de Noir, parce que moi, la vie sont mon hino. Papa, ça n'y casse la vie, sont dans la poêle, et bien ami qui m'a mou. Papa, ça n'y casse la vie, sont dans la poêle, et bien ami vital qui va. Papa, ça n'y casse la vie, sont dans la poêle, et bien ami toi la nuit. Papa, la vie sont mon hino, il m'a donné la quantité. Papa, la vie sont mon hino, il m'a donné la quantité. Nous avons dit qu'il n'y a pas de malade. Après avoir dit que l'eau est pour moi, il n'y a pas de malade.
biso l'église na biso tokota na biso bar. Biso l'église na biso liba ya mona ni ati a 3e biro. Liwa na yo. Ha bonzambe ba ngo bandimeli. Ni biso fumuki manga zo talisa biso nzela. Fumuki manga fongo li biso miso. Ya mona mokone lo totato la fumo za likolo na nyoso. Makasi na ngaite. Papa ke na ngaite. Kitoko na ngaite. Bolenge na ngaite. Nyoso ona zana ngote. Me fumuki manga nda za likolo na nyoso. Me bakunda na bango ya okala ndeko papa ndeko mama. Moko oso kimawa ya vuluzi kimba mtembele sito kufa na biso kala. Baki president la bi kemboke kufa kala dan. Ba monya ngwe lo kwa sika po na bango. Ba bosa ni biso. Ba o ba benga ka ete ba te amolili. Ba te eglise de noir. To so so la yango uta kala. Uta to yamba ka bonza be ya ba pa ya bisika o wapi mboka na biso ya bungi samaki. Uta to yamba ki bonza be ya ba pa ya sa bisika o wapi mboka na biso ya kufa ki. Kasi wako la yamo indo ni mea ki yesu. O yako so so la yamo na 2022 ke mboka ya kufa kala. Tala bisika tozali. Tala ki boze yuwa eza kati na biso. Me biso to so so la. Tebi ah. Ha mboka na biso se kufa na okala. Mboka kufa kala. Uta auto indima ki bonzambe ya bopaya. Uta to fuka mela ki bonzambe ya mindele. Mboka kute kwa ponga suste. Ah prezna lo baki deja se kufa. Me biso ba indo. Mingi to ebi ki mboka se kufa. Mingi to ebi mboka si kufa. Na lo lenge mo peto vandi sami awa. Ta mo ko zala o vandi ola ba a nga peza so fu mte me mo sa na ngesi na bungisa yango. Nga peza so ki fu mte na ba mbasu wa nga zuna libala oyo. A me nga si ba kunda ngai. Me na makambu nya so ado so ko kata ko tombo la fu mu likolo na nyo so te. Ndeko papa ndeko mama. Lorsque zo tia fu mu kimbangu na se ya vina yo. Yepe ko tia ona se ya matambe. E ero ndeni. Le papa ya ka ero te. Papa ya ka 23h. Ndeni na komi ko ya 18h. Pa nini o tia ki fu mu na nzela. Fu mu. Mobali na maplasa ke sima mo te manae. Banzela wa ya mabeka na ka e emo na ye te. Bawa ba te makaji bo so pala ko shina ya mbongo ya kimuta ba mona eke. Na tu sa mama ina anza mbale pembe li netwa ya ko pona bo bele nga mwasi na ye. Pato ta ki fumu kima muli hoso. Fumu kima nga za mwinda wa ya kongye nji sabiso. Fumu kima nga za mwinda wa ya kongye nji sabafi na biso to tika koti ya ena se. Loba fumu nga tena longwe mosala. Atako ba pesi nga iletre ke nga penze sili na mosala na longwe na nga mosala. Me nga to na oko maliboso ya patron na nga yi. Maloba ye chonze pa ya patron na nga yi. Patron na nga bongo la maloba. Amo na nga ilo lenge mosusu. Pote fumu kibanga za mwinda. Fumu kibanga za mwinda ya bavina biso. Mota ko sa ote ke ras noir loko lo za mwindo se ke penza o zando ki. Te. Mwindo we za alibanda me kati na biso to za peto. Fumu kibanga ba mwanya mwindo alibanda ba mwanya epeti. Bamoni elo ko pamba me kati na ye bonza mende zalaki. Mwindo wa ye ko ngeni sa Afrika lelo. Bamona ki ya ye vita mwasi mwindo balobi elo ko ya salite. Me babosa ni ye vita nde ya kiko fungo ye la biso nze la pwete to mwona bosolo. Ya mwona moko ne elo to wabaye ke fuma za li korona nyosa. Papi ya ko ye ya ko nyata Afriki me fumu ki mama za li korona nyosa. Tozo tala bisiko wapi tozo kendele. Po biso te yabi fuma za likolo na nyonso. Toko tala pe toko si isa maele na bango. Bayi ni ma te fuma esi ya tele makala na Afrika. Etika na biso nde to soso la bisika o wapi ya zali. Toka ma solo ezala kibongo nye mwana bino kimesa dinzau. Mai oto zalaki na ngo ya kososo sabino pona mokolo na lelo yango wana mateya esimba bino epesa bino pe courage ya koluka biso tika ete kimia vuluzi kimbangu eyingela o mabota na bino na kombo ya mobikisi na biso kimbangu na tondi bino matondo mingi.